Mbote na balandi nyonso ya Tindika TV ya bino Darling Love yeyo obulina kamini la cadette de la presse balobi désormais bolanda émission baza bana na Tindika TV. Merci pour nakoke ko remercier muto aza na sima ya caméra Jericho Vetox mumela lelo kaka ne Darling Love amesana osepelisa bino na mbeli bino moko na bino na bosuka no wana tu ko remercier batu nyonso balanda émission baza bana pe ba o ba soutenir émission baza bana. Merci beaucoup na maman Madongoma na Charlotte Mavinga à mon docteur John Maounzi. Pourquoi pas na ke ko remercier sous Pablo Makaya na ke sous ko remercier ba patron ya site oyo Papi Kelly na héritier action patron ya site oyo Papi Kelly na héritier qui sombe wana ne ba patron na nga balobi to na de boss eza de likambo transfert Jericho Vetox sanjine po babi papa nyonso abokola mwana ngakisa mwana nzela po abimisa ye pe ko sala o ya vie et déranger bino te toza toujours ensemble quand on est dans Love amesa na ko sepelisa bino lelo na yambeli bino moko ya artiste na bino ya groupe standard o bolinga mingi asepelisa bino pe na ba théâtre internet balobi Kaluji. Sans plus tarder, Jericho Vetox toko fongo la caméra pour balandi nyonso ya Tindika TV bamona ya bango o balinga kamingi Kaluji. Action. Jericho Vetox toko fongo la caméra bomona ya bino o balinga kamingi Kaluji. La cadette de la presse. Bien. J'espère que balandinyo so ya Tindika TV. J'espère bozomo na Kaluji o bino bolinga kamingi balobi ministre avant o azaka pas président de Londres. Na profiter na saluer président de Londres na moi si na Charlie Malula ya bino yango wana papa Kaluji tukomana. Vraiment avant la vanda bakotangi bakombo balanda kayo président de Londres Sida Bilé de Facile Gary hymne national et guérisseur leader européen. Ainsi, na maman Charlie Malula, vraiment dans la première émission dans ça là, pas y a la cadette de la presse. Bon, maman Charlie bisinga kende pas ya chanteuse moko koyemba mikolo lorsque on a eu mais les sous la star aux endroits des awana kende ko pesa la cadette. Voilà, on a fait sa cadeau na yo, et ma bonne fête après. Merci beaucoup. Comment quitter. Donc mère comment moi ma cadeau le va dans pas Melichou la star, meilleure chanteuse, et on a suite la PC. OK, merci beaucoup balobi émission bazabanda ibandi na première cadeau. Miango et outil et pas ya Kaluji. Mais maman Charlie Malula je vais m'excuser et pas Charlie Malula, balobi mobile moi si ya Malia. Sida ya bilele José de Londres. Sans plus tarder, mbote na balandi nyonso o bazolanda yo na Tindika TV. Oui, merci vraiment eza occasion bien première émission na vraiment na OCP là na dédié en et pas ya prophète na ngai le prophète Mpolo Kondo Dominique le coach. Nous sommes à l'église Liloba donc dédié émission oyo par prophète nanga et puis na ba fan nanga tout oza partout dans le monde entier et ça la nga président ba comprendre que ministre akaki na zala sek makamba bien zali wana mona mbamba ko fe nanga kuba mbongo la légende na bonne fille de continuer et puis na moni ser moko bu ya pesa nga ba conseil ya lo bakaka mela maya pio donc na moni maman Léonie Safalani London City babra Congo yango wana vraiment teme monsieur bani siko to bois ka pour abattre télé donc suivre quoi. OK, merci beaucoup Kaluji. Sans plus tarder, première question on a Elani. Kaluji to moni on monde du cinéma, peut to monde dans le théâtre, il y a ba théâtre internet. Vous jouez partout. Kaluji nani vraiment pesa yo goût ya théâtre. Tango banda ko otali mutu ngo bolobi non, ngape lobby fona koma bo. Goût, tu tapes ça goût, tu tapes ça goûter. Ça dit nga déjà théâtre ça qui don, qui donne en aïe et puis ça qui nga dans makila. Ça dit na chic na biso na bana massa nga tout tanga na bango na kata classe. So ki nga na yete au moins vraiment que classe vraiment donc wena kuna pa ya ndeto lo ba donc mawampanga matanga donc so ina ye bon mais
ya le boy qui était pour ni donc qui déjà ba qui show ba qui titre nanga qui donc qui ah nanga déjà comme de manifester et masa nanga moko bogali bongongo asa na Turquie alobi non ya okoki ofalisa aro te to qui n'est pas ya masa moko boye asa président asa li groupe na ye bato kabona na ba modero totokani bato kabona na ba kanto bato kabona na ba puissance asa li pe par na ye quoi donc je salue mon président l'IPA ange adorable masa nanga ko zwanga bogali bongongo ti eke na place bana ko répéter et puis intégré groupe la petit makam na pesi makambu après transfert ko salama Disha Kalambi motema ya Gifukia dit le cadet de Paris et il dit non ministre déjà de formation ils ont un groupe moro natala déjà standard et puis leader nango ada souka na mutu donc ada Spigler les herbivores je sais de Londres c'est les herbivores au carré tellement la sola na ye na motina yo ke na groupe type na yaki na groupe ngo na café géant ko type groupe ngo écoute na fait na modéro totokani mutana pesa rep série wana ba fait na Jacques amasa na ba Patrick Ngambe ba ya pitu de Panama et les autres on cité ba yima pe ah tu quoi Patrick Ngambe ya pitu de Panama et les autres muta bango ko concater la cadette na ya mabe ça dit moi la matete moko pour ya na lemba parce qu'on a s'imposé dans groupe na mona ba ya batamula na sida batamula na prêtre ba kanga ko alors rep sili ba kena prise rep vidé cortège mais na pas solo bongo li monde na pas solo bongo Congo et puis bongo a Kalonji na kati ote eza na pire vie na moko boye na kati ya Paris Pablo Makaya alobaki na ngabu Pablo Makaya oui tuna Kalonji amebimisaka na groupe na bango lokola ke yene chef or que azambolo mbolo na éviter mais comment on peut répondre au moins là on le dit boye yo zala ko tous les sida bilele ataki ko yakin pour akunda papa ataki biso pe ya son nom encore une fois de plus au seul que missionnaire je crois là on tourne ba grade dans mouvement afulaki tabiki tu dépend dans ma chef groupe Patrick Ngambe était autour de la question au bon Kalonji en répondre moni Kalonji azali soda molongo sipumbu et bien nga sipumbu mais na suka tala nini aza caporal ou l'équipe générale la fonction deux fois te vous pas mane bazana baby ke ba chef idéologie mo pina zoka mais sona pesi makambo bakoyoka mela et puis ils ont fait idéologie donc ils ont été présent vraiment avoir temps il y a calculer nga à salanga na image na ye atala vraiment qui représentant nga valable ya soldat ya DSP deux fois ti ce que bon là la disonction son côté na ba sénado zonke côté donc soldat vous comprendre papa Jerry Kobe esprit de mort na zo landela ngo boye na bi que Charlotte Mavinga azota la plan pour comprendre que Kalonji soda ça veut dire que fait na biso autre question Pablo Makaya donc il a vraiment produit aussi des bilele à travailler avec amour que les lots qui est a vu que bon na tiki na théâtre pour remplacer valablement les appétits Kalonji ministre ranking et on se mona na soda molongo na zo ko informer internaute na té 3 films na kata standard 3 films na pesa bongo je na pesa la fille du général bana poto batala merci na vu na kuba mbongo ationgo na internet partout là c'est des bilele auti kokunda père là linga zo habité presse jamais ko zo na valise vide il faut même là-bas occidentaux plan va comprendre que malgré tout ça qui d'Haïti mais yo zo bosser ah mais nga na Damas mo na studio na vidéo on habité presse na Damas mo mais quand on ou la petite habite tabita fata bon comprendre idée Kalonji ministre ranking bita va yo kango a CP to bingi modéro to collège mboka donc bana poto mo ko comprendre que au mona tabita ba comprendre qui est standard ba comprendre qui est Kalonji ba comprendre qui est cela de l'histoire vous comprendre to singa gana ba patron ba producteur surtout na nana takaza et puis na ba site wa kitoko boyebi ke voir la film là on peut savoir moi le chocho vous film ba savourer tabita comme que na suko na nenga kini to vonya na bana mai élection ba pièce o akei a pièce histoire o akei a pièce histoire Kalonji amatibu na pièce histoire groupe mo be non Kalonji to ça la sou oyo donc film o do ça après tabita nga sou na chebu
tu travailles en cohésion. Tu comprends? Les camarades n'ont pas vraiment. Et ça qui est Kaloudji et pas le président de Londres, à Funda Bâtiment. Et ça qui est ceux qui s'annient quoi qui malheureusement n'était pas président. Peut-être un mot le président a dit ça il a un salamon à bien et on a fait Sophie mais un mot de si quoi poto baby nenge je suis de Londres si là il a fonctionné. Il y a un musulman. Président a musulman bolingo na ye na amour na monde entier ba bien. On a un témoignage prise par-ci par-là. Et puis, tout ça dans le théâtre, de Londres a fonctionné. Mon si on pas de Londres prise, mon jour, on a Jerry Kobe, esprit de qui sont sur Internet. À ce moment-là, qui m'a bien à combo, on a ça qui bouille. Ah, Royoka. Il y a qui me cloche au ya. A tout na Jerry, na mis na yo. Jerry, yo salaki bo après c'est mais quand tu me dis c'est ngamo de base il va tomber en mututé azamu ta polele moko na bisabino donc bakamazo lo ba fait na kumu ya pap ya mère rêvé ça dit couple après autres traité ba impuissant tout ya mikili onga mukongo onga platinier et ça sous debout congolais télé si onga boy so ba mère rêvé on va tangawis on mata kita mata on la paix sur le doigt quelque chose comme merco donc dit mon cas donc bref venangai c'est des blés pas né tonga pas naïe ba querelle pas naïe ba séparation inutile pas les à la rater ils sont pour la vérité yango so faut quand on a mettre tout sur na yé to bana tout la ba tout ka bouffi ça so ko tongi afundio les amis pas na so ko tongi mutu shenga ye ba e koma na banque pour la bourse. Merci beaucoup. Et puis place docteur John Mawan Zazali, ça y est, fait une plaisir. Kaloudji tout ça non celui tout Kaloudji 2017 tu ngoto ngaba non bon ndeza musana tout le banon aux enfants dans un groupe standard ils étaient pour président de Londres azoteka pour nous donner c'est kufa azoteka pas nana ta casa peut-être yango nous enfants ozozelaka po soki tomona mpe bamisusu groupe elali boye mpa pumbwa akei na ye tobaye intérêt novandeli mpo bozoteke mpa nanata même pas soki otali mpa nanata casa standard tozaka na filme moko oyo totiaki wana sasa basenzi ezoki tout le film ekotaka na esepelisa bato etiaki yango ageno donc ça dit fidélité na nga pas de Londres ezali lisolo donc prise azwaka biso susu bactere na ye te vraiment c'est le mot que tu soulignes en gros moi ça n'est tout ton raïs pour ça donc prise azwaka biso bactere na ye donc comme ba petit frère propre donc si on fait l'affaire na nenga fo donc ngana mutu na pena beraki na sala ke so la sala groupe mususu ba bengani nga franchement je te dis la beraki so na sala yango na groupe mususu présent na ko kata bengana nga mais prise niveau ko doser niveau ko tranquilliser niveau ko arranger au moins la marque transparence ba fait en mode ba groupe belé dans la Congo la présent na ba liga ba TV ke yo nga boye biso nde boye nga na sala ka boye mais bactère na ba olela bazui rien bazui enveloppe te bazui ata symbole te mais biso na standard so ba côté passe de room bien na monde monsieur fani wana ça dit de long à partir à musique à la famille na epela ki après la famille côté wana a boule famille na et ta boule tous les petits mouvements locaux yo na village okumisi pour apesi bino pour non bino ba artiste bozaka benga ba iba bino ke bozaka benga so ka pesa bino te peut-être bonya bo mire bonya bo loba maka mususu bonga bo sara net bolimbisa ngande lobe ça sala ki ate poto te mais akene be Michel lobby so mona wala ba artiste ko ba mfiaka ko ba ça manque de patience biso le standard chez moi là qui tout le standard le mois saligo tout pendant na tout pas combattre tout comme ma famille président azala nango te avenir à devenir pendant la petite bayaki non la petite so ko tika lelo eta lobi congé l'air d'amazé tous les petits à Los Angeles la petite baso ba kokodioko baso ba mafuta ba l'huile baso ba tomate eta de la patrie. Bon, donc il y a une famille à comprendre que tout travaille quelque part. La foutibiso, plan haut. Le président vraiment a l'amour du prochain, étant que les musulmans, à ça, on est sadaka par-ci par-là. Donc, on a la fidélité, on a tout le monde, il ne pas président.
ba groupe epele ni ba fonction na kili so ba président ba kemikili groupe dae. Ok, merci beaucoup. Groupe dae et puis ba komona ba bungi. Merci beaucoup. Tout considérer parce que tant de Jésus qui Kaluji yo kangana. Cher na mo ba na tunu question o abena tanga ko. Kaluji babi yo anaki ozama kasi na olinga basa bato surtout ya ba président ba théâtre to ba yo lo koza ministre ranking olinga no ranking basa pe nini basa pe ya malonga ni bazala nango batuna ka basi na malonga ba président ba na bango na théâtre basa malonga ba te ba président bi kenga linga ba momi na bango mais basi ni na malonga ba na bango loka ba filo mwadi. Mais tout le monde a filo bola kisa. Bon, tout le monde a théâtre, le président Zana Zapena, madame Neko, madame Neko, comment bon na Congo. Ah, voilà ba yuma. On va poser la frenzelle, il faut savoir le coup la Claudette Zamou ba beauté, la fille qui dérange les hommes. Il faut savoir le coup là ba Pamela ou Soloa. Hein, au tellement Pamela ou Soloa, au premier Sinzam. Au tellement ba Ritiana Moza. Une fille qui ne parle pas beaucoup. Mais quand ba petit ka ba kini, mais quand ba petit ba Miami Moleka. Petit donc petit ma obeta makolo dépendant à yolo na déranger ba pone na ba rime eza ba yuma au moins eza na ko expliquer ndeni ba masa msuba yesika le Kaluji na bati ote ozotima eso mama o na lali zala ambre na ina la wana yala ba masa misusu ba ye makambo mosika ngaso na boka rita zangu la japonaise kale na pese exemple to na boka nono mukadi yo soko yeba ka musika enta mutungo basale demande o marita sangwa na sola na sepino ngojo okangi komboti to ya tuna shimo boye o mona be buto je bonga na beti rita sangwa japonaise ipo so vanda ki maboko bangi ko cha bino ba o te ba yima wana o mona wala momina nga comment ko boka rita sangwa japonaise abeta nanga ba masse belé ba osala ba déconnage ba masse belé ba osala ba reportage mo ba boba parce que bah yé pour la idéologie moi prématuré donc yé on va artiste moi pour obaka ser obaka nzele mo ya ba Norvège obaka ser mo boy ba petite sœur après mususu ba yebe na bulu ke ba baka ba jo yango ozomona ba mitakas na bango ezo samba partout pour un vrai artiste jamais ko dignité na ye et de mona au moins de Platini ma Michael Jackson. Bon, na sala pe sujet wana, na sala ka sujet wana ndeki à propos ya bino ba artiste, beaucoup mo côté ka mitakala ni. Na basi na mibale, saka te ba basi na bino. Je te dis, ba yuma, ngana ni la ka munoko bo ni la sola ma boyi, na la na noir sur blanc. Sur la tina platine na ngaiba ke ego bête dans la bouche autorisée, ne kala tombukela la bouche autorisée, songi la bouche autorisée. Amona skoko on ma barrer la Kaluji. Na ba so donc il y a des satellites. Donc, il y a des complexes. Na banzina ba complexé, ba convier. Moi nana ketchup, moi 500 balles à Western. Et on monte la comité na bois. On ba poudre magique, on ba makasa, ya kupanga banzeli. Ba banzela ngo ba pe na ba famille na bango. Mais Kaluji, tu n'as pas comprendre. Oso qui m'a toujours ba question. Oso ba ngatoni. Non répondre au comment non ministre tu n'as expliqué. Let's begin then. Comment you expliquer? OK. Tu ma question. Question dans mes arrêts à propos ya bana basi ya théâtre na mibala théâtre ne ba comment te mitakala na théâtre. Ba vidéo ba mitakala totolo ba photo sexy, vidéo sexy. Bo comme ça on vraiment mon bon. Théâtre bino ko yela ka bo ki ba ka mon disusu. Ya na répondre ki yo ki ba o ba so la ba art wana ba za ba artiste fondé. Afondé ki na palais, atali bijou l'arrêt, atali grâce à Nzimbo, atali Ebakata, atali Fatou Miracle la patron, ati na pe fona ko mabomo. Na ba ya pe atalaki 2 minutes, atalaki de Londres, atalaki Hans Luzolo, atalaki Mike la Duchesse, atalaki ba mas de belé baza côté wana ou tchepe ki na pe fona ko maloko bango. Vous comprenez? Tellement artiste était, ou yaki ko envier. Donc makamuto okuta nango olinga osala ngo po okokisa biso elaki. Nango somo na laisser aller koti ba serre na biso bazotinda ba bundo aller ça partout. Ba ya pe ba otinda ba platini na bango partout. Un vrai artiste né on zaboui otangi une cop na boui. Jamais mobala pototo ako une studio na décembre otindele dignité na yo. Je pense pas yo salam. Alors, là ba ba salam ba bona ngo za amour, mais za amour te. Ça donc ils allaient
qui l'a chité mon repos mais bino ba artiste beaucoup misusu na ba journaliste beaucoup wela na ba passe beaucoup de polémique Kaluji exemple Kaluji na ba preuve ti naza journaliste na yo kaka naza litoi ya peuple hein beaucoup de gens va qui yonde abo so linga moi si soki exemple soki ya matika songo lekeli matie émission matipe koto a lekeli émission yuma ba basala ba action ba za ba yuma ba sans esprit ngana yebi masana nga Vincent Louise étoile de la presse et garçon qui se respecte l'homme le plus sérieux il y a tout l'internet c'est Vincent Louise quoi ni ka yebi aza moi si na tout a émis kaka kwa nini kaka par exemple na kita parce que on s'est belé na sana Adam Sulzolo azali fidèle na sana Matika Songo lobi wana banda Stella Kasongo aza fidèle Mike Lokamba mumine na évité Jerry Kobe esprit des morts mukolbe akola sa mumine officiellement. Est-ce que yo autant na bakumba babasi na bakumba est-ce que pour ba peso perdu c'est pour à part kaka ya Vincent Ndene ba oyo zotanga yo da sûr vraiment na on a émission ba tuna tangi ce qui va cause ba mumia batu ba yeba ke na reverser bango boyo kama bien Matika Songo moi si na ye Stella Kasongo Julien Botalatala moi si na ye Bella Dinganga Vincent Louise moi si na ye Métallique et Choco frappant Mirbola Adam Sulzolo momi na ye Kombekimi Mike Lokamba na ye bi comment momi na été Jerry Kobetox esprit des morts songi sur internet momi na ye pe na ye bi kombote nous allons comprendre ceux qui va faire banzele misusu boye ba ke abo mela bino temps alors déjà désormais nous allons comprendre donc c'est pas dit que Ndenge Mati azana mosne artiste mo comédien akeni abusé ba étape ceux qui a sali bon c'est que moi si on a la lâche oui puis vous déjà un engagement ou meka ba jom sous moi soit c'est respecter le corps ba tishakala ou qui na bêtise ba soit respecter le corps ba Esther 13 étoiles bêtise vous comprenez tout le monde a marambé belo mo momi moko abengaka Momi moko abengaka Kaluji, abengaka petit nanga blanchiment il foudre, abengaka gérer spire leader simple, leader maître ba maestro. Ce que là obenga na pèse exemple. Ce qui veut tout se concerter to yebi que yum to benga biso. Nous on ressemble mais petit wa bimar aux États-Unis. Pour ka ba pèse ba conseil que ko refesete. Ça sama appel. Ya petit nanga Jani Boyemba na chimé na ngalia. Mais Kaluji, qu'est-ce qu'il exemple celui ya Matika Songo lekeli matie émission matipe koto a lekeli émission yuma ba basala ba action na baza ba yuma ba sans esprit ngana yebi masana nga Vincent Louise étoile de la presse et garçon qui se respecte l'homme le plus sérieux il y a tout l'internet c'est Vincent Louise quoi ni ka yebi aza moi si na tout a émis kaka kwa nini kaka par exemple na kita parce que on s'est belé na sana Adam Sulzolo azali fidèle na sana Matika Songo lobi wana aza mobanda Stella Kasongo aza fidèle Mike Lokamba mumine na évité Jerry Kobe esprit des morts mukolbe akola sa mumine officiellement. Est-ce que yo autant na bakumba babasi na bakumba est-ce que pour ba peso perdu c'est pour à part kaka ya Vincent Ndene ba oyo zotanga yo da sûr vraiment na on a émission ba tuna tangi ce qui va cause ba mumia batu ba yeba ke na reverser bango boyo kama bien Matika Songo moi si na ye Stella Kasongo Julien Botalatala moi si na ye Bella Dinganga Vincent Louise moi si na ye Métallique et Choco frappant Mirbola Adam Sulzolo momi na ye Kombekimi Mike Lokamba na yebi comment momi na été Jerry Kobetox esprit des morts songi sur internet momi na yepe na yebi kombote nous allons comprendre ceux qui va faire banzele misusu boye ba ke abo mela bino temps alors déjà désormais nous allons comprendre donc c'est pas dit que Ndenge Mati azana mosne artiste mo comédien akeni abusé ba étape ceux qui a sali bon c'est que moi si on a la lâche oui puis vous avez déjà un engagement ou meka ba jom sous moi soit c'est respecter le corps ba tishakala ou qui na bêtise
basi respecte lokola ba Esther 13 étoiles oyoki na bêtise te ozo comprendre tomona makambo ebele mona momi moko abengaka momi moko abengaka Kaluchi abengaka petit nanga Blanchi Maïfoudre abengaka Géry Spire leader simple leader maître ba maestro parce que là obenga ana pesa exemple soki biso tout se concerter to yebi que yum to benga biso nous ressemble mais petit wa limar aux États-Unis pour ka ba pesa ba conseil ko refesete nasoma appel ya pesa na Jani Boyemba na Chimène Angalia. On dit mais Kaluchi, qu'est-ce qui ne va pas? Tout le monde Facebook mobile petit moi craché ma papa. Est-ce que je peux larguer? Elle dit non, faut pas larguer. À ça petit demi, et ses conseils et puis bloquer une fois de plus. On a qu'on a pas rien. Vous en reprendre. Bah tu peux ça biso chancité. On a le baraside bilé là ça exemplaire, ça modèle pour tout à pour comprendre que bon j'ai jamais battu par défaut. Ils ont un banda poto après ça couple ya Charlie Malula na sida bilé les chances akokima akosala boye mais lelo bébé loyer imbécile ya on peut pas mikolo yo pas salaki c'est vous d'ailleurs tonga yo le bana épée ye po salaki beta ye miyuku je risque de mikolo ko toko beta bango miyuku andi marateki yo beta ka miyuku toko beta miyuku toko renverser ba yuma. Quand on dit que théâtre tour en 2017 change mes là bas querelle et si là entre les comédiens entre les journalistes entre les joueurs amour il faut régner vous comprendre na pesa qui fait nanga Jani fois ya conseil na pesa qui fait nanga Jani tu dois éducateur à masse veut attendre la vidéo mo boué sur la brune et pesa qu'il faut vous comprendre mais fait nanga la pesa qui conseil pas Christelle Mamou veut donner des éducateurs à masse malgré ma baisse qui lui soigner quoi c'est ça plaisir aujourd'hui ba makambo na possible est-ce que koboa kana malade entre bino na bino boko aussi ça po bino ba artiste boza na mama na ranking aboka so mutu malade ngana za ministre ba tout ceux qui voient qu'ils sont là ministre aboka ba tu les ministre na Gira ba mili motu ceux qui artiste mo aboka ninga malade pona conflit moko boye charnel il faut autant combo na dénoncer na souhaiter bonne guérison na massa nanga as artiste épée caméraman bokela kem PC ba tous batem PC ça la famille to na venir na bango to na biso artiste donc bloc bongo il faut essayer là Kaluchi au sandé mais président vidéo na point noir autolia poison et résoudre les quand on a point noir vraiment la souhaiter artiste na point noir bazate bino kutu de ko mboka na bino point noir na souhaiter ba bonne guérison il faut de plus pas venir na Charlie non vu de loin vraiment poison en lien qui on a les qui passe qui na point noir ba artiste ya côté wana nde toyoka ki tozala ba prévité nde toyoka ki ni rumeur yaka nde basalaki ki basimbisa vie touche tellement zali muto ya nzambe la récolte sentir abimikin prière Guantanamo est allé lever santé qui tokimos au type point noir bazaki na ba papa océan ba masalanga buka makolo Ginola ba Christian Shoga et les autres na otanga tout quoi et les autres ba na point noir na dit que Christian Shoga Ginola et les autres vous comprenez donc biso na biso il faut bolingo ça pour nini merci beaucoup Kaluchi ondo lo ba nini pesa biso ba programme ya groupe standard nyoso balandi ya tindika TV bazolanda pona balandi nyoso ya tindika bazolanda ngai bipai miso bazwami omboka ya bapaya programme na biso ezali ete groupe standard ya José de Londres tozali na mabongisi ya film moko na kombo ya famille na famille famille point d'interrogation et ko banda kalate o azali bongo na posa toloba boutique na ye toloba activité na ya salaka toloba publicité ya eloko na ye toloba publicité ya biloko ya mama na biso eve atekaka na Suisse na mobali na ye kumu ya pap akobenga biso tabita euti kosila tozo banda film ya sikane na lobby tozo senga na ba producteur
bah fait na biso lokola fait na ngai Major Bisadi divé tala pe côté oyo sina bila la petit na yo nana takaza hymne national ko na parti prité tala pe côté oyo tabite les autres ngale awa zo yango ekota ba tu vas comprendre musala vraiment parce que tu ya poto ngana linga bino trop oh na beti sili baku ah limbisi oh peut avoir un plus ya ko bakisa na carrière nanga akoko benga ngana plus 243 89 64 36 268 vraiment nayebi ke bata poto tout bazali vraiment bolingo oyo tozana ngo et continuer na vie na biso parce que nzambe nde mukolo mokili oyo masa nanga trezege muwala wala ishimata masa nanga grand frère Fabrigas masa nanga Christian de Cornes ba ve nanga ba Emile Kandula ba Thierry David Beckham ba ve nanga lokola ba Igeluvila ve nanga Igeluvila nazaka petit na yo ba mama Tour ba linga Kaluji mama Chantal la couturière mon colonel Freddy Lumbwenadio ve nanga kumu ya pa ya mère rêvé ba maman la biso lokola ba Lionis Safalan vraiment obi nanga na melama ya pio maman lokola ba Maria Santa de London Clarisse Place Malobi akuboka on émission na ye Clarisse Place maman si ya pembe la fille à la culotte courte pour troubler les hommes alobi akuboka on peut na émission na ye et puis na opé ça programme maman ça nanga je respire batatu a poto nani Karine Ochombe album respect kalatezo bima venanga Rémi Kilola yeba ke disque est comme na souka ba comprendre qui est je respire dans l'album ne respect pour découvrir ba maman la chanteuse Melichou la star aina ko longola Sindité aina ko longola Mejete aina ko longola Tatiana Terre mais alobi pour comprendre qui est Melichou la star a yemba comme maman Miliabel vraiment bon savourer pour ça disque la binona ba tutu ya poto ba fait nanga ba Tcheko Pindi ba petit nanga ba Gira Sekanda ba faire combo et puis na pesi mbote na staff oyo chez les pasteurs ya na bandal so na poso damé moi Tiger moi Bokilo moi Kwangolo zonso oye pe na merko ya batu poso le kunda batwa oya na ebe au o mi merko ya bangamelo ko o damsone bienvenue. Merci beaucoup de communiquer déjà la fin de l'émission. On a bossé abenga ngai. Kaluji tokoki côté. Moïse Teka le padre. Moïse Teka le padre. Le padre vient à bête à gauche, à bête à droite, à 10 motomètres. Na bossalité na le côté papier na cadeau. Donc question sur les tirales à wakali jobala. Na ebe otuna mo. À 10 motomètres beba zibeba. Charlotte va venir na tangi et puis Nalia Louban. Assuré que 2017, ça l'a bien, Nalia Louban. Et puis, Safi de Paris, il y en a mot, ça vient à Lobaki. Edwige Lomia, des disques. Edwige Lomia, ça a au pot du Kelo, on a fait les combos. Pamela et Wasolwa, Mbote. Et puis, nous avons été famille riche na Paris, na Belgique. Niclette, Karakombo, Niclette Moutingia. Banana banana motingia na ba vina nga GG motingia. OK, merci beaucoup Kaluji. Question na nga esuka. Vrai ou faux? Kaluji azalaka na ranking na bato théâtre. Soko déconner au zwango mais garçon moko simple lokola vena isida bileli. Bakamozo lo bana o Beki Yoba ayebi et puis Christelle Kalonji Black Line après ça nga conseil Laurent Jadot la patronne a comme si un camarade na makasi. Na kanate ou quoi ba ami mais a comme si un camarade du forcé Laurent Jadot la patronne et puis Nathalie Bembo alubina na Kaluji zalaka non zalaka éviter de querelles éviter de disputes faut pas avoir de rancune inutile car le royaume des cieux est proche rachetons le temps car les jours sont mauvais donc ngai nazali muto batu ba Jenny le mamalika ba kimanga ba yebi. OK, merci beaucoup. J'espère que tu as commis la fin à l'émission Bazabana. Et nous avons remercier tous les deux patrons et sites au Tindika Chaka, na Papi Kelly, na
héritier qui sombe wana balobi nde ba patron nanga balobi ezali kamba héritier qui sombe et déranger binote balobi eza transfert nanga ya Darling Love eza signé par Jerry Kobetox hein yende papa et déranger binote et pesa polémique te boyo te tozaka toujours elongo yemo kutata na sima caméra tokomi na suka émission so bazaba na bolanda Darling Love na prochaine émission la européen en États-Unis kuna Angèle Ameza à partir des États-Unis à la radio Maravilia de Dieu à la à partir à Paris une maman qui se respecte et puis ok merci beaucoup et puis Johnny Kobetox ça doit signaler déjà ba ministre de Sili bolanda kaka Darling Love nde bolanda na Holanda botika te hein kota Darling Love ote po ça te na Congo lobby te mais le lobby hein eza likamba transfert bolanda Darling Love na émission na prochaine émission bye action mbote na balandi nyonso bomesa kotala elongi ya place bepesa bino sentiment epesa bino bisengo na bandako na bino napesi bino mbote mpona linga bino mingi désormais ka ndenge bomoni na publielaki bino na bomesana kotala ngai na tindika tv question na ngai esuka vrai ou faux